esengaki mwa scénario oyo eya bamosusu oyo balinga bazala neti baelema ya sacrifice baépargne bango na sacrifice po faire ekola alingaka makili etanga te yango omonaki na meka ekooriente bato naza fétichere ya faire ekola te naza fétichere ya bawario pe te nga naza netre oza netre ntango omoni mwana mboka aye na mboka yango esengaki to soutenir po biso mutu lokola nga natiaki daya defi ke mise tu akoya so areconnaitre bantité to bancetre ya awa te bakosala piaka soki olobi échec wana euti wapi olobi eloko mosusu échec eza nano te po fere nano abeti te martire affaire mpe ezalaki kaka boye ezalaki banile ote place eza te bakobetisa jeu olympique na kati babiloko ebele so babiloko wana tuti basala yango nde fortifiaka spiritualité ya lider na biso totika kosetrapale totika kolanda babilobaloba oyo ezalaki importe ezalaki place batie concert na bango eza place ya base ya baarabe efere koya na ye bato bayekoyamba ye eza baaméricain alors biso tu toyebi na monde lelo même na congo eyebani baarabe na baaméricain balobana te le place déjà basalaki dio wana ti fere bayambi ye na baaméricain koya na ye na population baye kotala salle place bazoya baarabe baza wana tous les deux camp wana esimbaka te productrice mbo topesa tor te aza mwana mwasi eza eloko ya liboso aosala na vi na ye mbala liboso aproduire babisi or moto asala yango déjà ayebi na ngola baranki na babase ezalaka déjà mwa todo concert basalaka mwa conférence obengisi tous les bases ofandisi bango osololisi bango opesi koto moke opesi concert ekoleka bon te ngai nalobaki to esali boye mpo na nga te eza loin ya faire ya fali pupa deo bawario te bawario basali eloko mutu moko te aza ndehors na ndenge baakize paulo tudilu balobi ye baakize te ye moko nde abikotisi na actualité nga sikoyo mpe na comprendre ke jo wana azalaka nde na succès te ofere aza genre artiste moko boye asalaka sacrifice ya makila te mpo asala plein ye azana te fo aboma nanu mpo bakomprane asali plein aza le sel misi asali baplein de martyre moto akufi te mokobelanga etoti bazalebele bakomakata bango nyonso bazangana baele tika bango sentiment d'inachève éternel a compris j'ai toujours fait passer azala moto ya pasi azala aza na eloko te oyo atekaka mapa na mbongo ne ya mapa atie 80 000 $ mpo faire egola ya na misu na biso bato boye tomoni faire egola normal bamoni yango mabe me se découragé te production ya faire egola eza lesele production oyo esalemaka sans sacrifice ya makila on comprend donc wana ezalaki mpona koprotege bato so otali vente babillet faire la majorité babillet eza etekama eza ya vip soso tozwika oyo bateki na vip na kati ya place wana eza na moke na orientaki bango kaka mpo baatteindre destiné e à partir ya orientation lokola nga moko nazalaki wana yango na ye mpena koassire bato antuka bobanga te boya makambo to eza bien dople wana bandoluka bakokuta yango mais eza sans sacrifice ya makila kote makila mpena tomeki kosala effort to épargne babiloko wana soki plein wana nde bozolobela bato baza na posa na yango bakozela yango seke mama productrice il faut obongisela biso oyo ezali sécurité ya feregola sécurité mpe ya pauvre na ya bagoyo wana non seulement ye gouvernement angola mpe emoni alors gouvernement angola mpa kolinga te mboka na bango ezala ridicule ke mise congolais ayaki abeti te mpo na insécurité mais so toke tozongi tolandi mpena majorité insécurité yango mpenza mpo na bana mboka te biso moka bacongolais tozoya na insécurité wana Seja bem-vindo aqui a Angola, Babi. Tozawana, seja bem-vindo toujours na Angola, última hora.
votre émission qu'on se le dise, émission Tolobela, émission Vamsfala, émission Ezanga polémique, émission sans bêtises, donc émission na bino bolingara mingi babi lelo Tolobela kaka actualité oyo ezo le karakata mboka, actualité yango ya nani actualité ya papa Hervé Jésus de Niansi Ferregola, hein, oh bato bundisa bazo loba toujours main noire, main noire, main noire, bundisi na poto, bundisi ti awa na Angola, biso pe ba na Angola to bito vanda bongo te. Toko tika te makambo kande tozomona na misu elekala ba misu mso to tika yango na baki te na ko benga ka ba maître spirituel. Pour ba maître spirituel le roi ba bazara na ba misu misatu 4 bango ba tuna qu'est-ce qui ne va pas pembeni ya Ferregola problème nini o ezolata Jésus de Niance ekoti mama ba producteur baloba ekoti ba fan baloba rankine keye matisi internet na minute o Ferregola aye abomi actualité ya batu mususu ba yokana te ezakara Ferregola. Ferregola. Merci aussi également à Papa Judoka, Noko Judoka Balobi, Lobby Tozawana, répétition en coulisses avec Jésus de Niance Ferregola, et pas Iwapina Benfica, pas ya Laurence Okoko, ya Laurence Okoko, Bambote Bele, Bambote Nasele Manzombi, Bambote Bele, Nachise Boussisi, Mbatable, Bambote Bele aussi, na vote singa staff Mobimba, tous les guerriers de Ferregola ici en Angola, Weston Chuvundu, et pourquoi pas Bambote Bele na JC Moudiabantu, maman la productrice Angela. Donc Bambote Bele et Sika Ezwamio, Tozana Kulumbimbi, ingénieur bravo, il faut balancer Kulumbimbi d'Azwa qui est déjà Mukolo wana. Ngabi en tout cas Kulumbimbi nabi marambo ya rotikate, to meka un peu ko solo la na Kulumbimbi pe parmi ba maître spirituel ya makasi ya Angola, Kulumbimbi tozana yo po yoza mwana mboka. Na yambi maître moko o tukozala awa yazaki mo awuti Congo Kinshasa na epe ko yamba yo Kulumbimbi botard na yo papa. Ya botard. Santé. Santé qui n'a pas comment ne komi pasi ngam nazaki Kulumbimbi shusha nazo koma melelo komi ba voyage pamba ta ezali suste musala ti ondima da musala oyo. C'est ça. Tozalaka suna batemps libre te batemps na biso de koma mingi na ba client o babengaka biso tosalela so babengi yaka boye na eloko koloba te nga na oma kodépendre na bato babengaka biso. C'est ça. Yango moi ba déplacement mais pour le moment naza tolanda na mwa makambo ya Ferregola soki esili nde nakozongela nanga baactivité ya siko makambo ya Ferregola échec wana ewutaki wapi en tant que yo l'homme spirituel échec wana ewutaki wapi po bino bozali capable ya kokanga me ba machete ala nde bimaki mobulu wana na spiritualité na bino mamunyo soko pe ngake baluka soki olobi échec wana ewuti wapi olobelo mosu échec eza na te po faire na beti te ya mokolo wana po ba reporter wana faut ko comprendre elo mo fona ngana zo mso de martyr à faire epezala ka bo c'est ça ezala ke banile ote place ezate bakobetsa jeux olympique na kati babiloko ebele so babiloko na tuti basala yango nde fortifiaka spiritualité ya leader c'est ça to tika ko se trapaler to tika ko landa babiloba loba o ezaki importer ezaki place bache concert na bango eza place ya base ya barabi et faire koya na ebatu ba ko yamba eza ba américain c'est ça alors biso tout ebi na monde lelo même na Congo ebani barabi na ba américain baloba na te OK le place déjà basalaki dio wana ti faire bayambie na ba américain koya na ye na population ba yoko tala salle place bazoya barabi bazana tous les deux camps wana yango ekesimbaka te productrice mboto pe se torti aza mwana mwasi eza eloko liboso osala na vi na embala liboso aproduire bapesise or moto asala yango déjà ayebi na Angola baranki na babase ezalaka déjà mwa todo concert basalaka mwa conférence obengisi tous les bases ofandisi bango osololisi bango opesi koto moke opesi concert ekoleka bon te bazoleka oyo ke ngai nalobaki to esali boye mpo na nga te eza loin ya faire ya fali pupa de bawario te bawario basali eloko bawario bato baza problème kuna te mutu moko te aza dehors na ndenge baakize Paulo Tudilu balobi ye baakize te ye moko nde abikotisi na actualité nga sikoyo mpe na comprendre ke jo wana azalaka ne na succès te un bon producteur neti babuzo baboye ye akosalela yango live te akopusa na kuti ye ti aluki live mpo seke ye azalaki na mposa kota na actualité akomprenaki batiaka na bango ye ka te parce que po batia ye kafa kota na makambo ye azoki bato mosusu balobi bakotanga kombo na ye ou pas mais un bon producteur faut charisme ezala est ce que bamakambo buzo bana yokolekomakasa negosaka na babandi c'est ça
producteur nini wana mibimisaka azolakisaka ngai nde nasololaka na babandi aseke bambongo mpo asalaka production eza na bato atindaka bakebomele bato mpo azwa bambongo wana asala baproduction ocomprendre donc oyo ye asali mpo na ye nayebi te akanisaki nini mais peut-être asali yango mpo na koflate eza flatterie aflate bawario koflate mpe fali pupa mona c'est comme si aza na posa ya ye mpo ye mpe na fali pupa bazalaki su mpenza bien te na minute oyo paulo azosala effort ya kobondela azongisa relation ye na fali pupa yango esalisi ye live wana mais en vrai dire oyo asali esopi ye ebimisi ye premièrement irresponsable monde entier eyebi ke de camp wana baaméricain na baarabe même na congo so otala bavideo bakuluna to ebundamaka na congo so olandi bie baaméricain na baarabe eza kaka na angola te eza partout na afrique ntina même oke libanda ya mboka ezali parce que dès quand on a écouté, il faut créer des ordres. C'est normal. Et producteur, surtout que les balaniens, ils sont assalis. Bateau Bazaki peut bien producteur. Mais la spiritualité, pour moi, dans mon avis, normal, il faut pas rapporter. Pour toi. Au premier jour, on a ceux qui font la bête, on a un scandale, Batbanga Bakoufa. Parce qu'on fait un genre artiste, mon robot. À ça, la sacrifice à Makila, t'es pour à ça la plaie. Ok. Il y a Zana, t'es pour bon, maintenant, nous ne pouvons pas comprendre ça, les plaints. À ça, les seuls missa, ça y va plein de martyrs, mouta koufité. Et idole, on a yangwa tigala, même en Angola, à Boya qui peut mouta koufa. Vous comprenez? Donc, et là, on a pas. Donc, on a mis sur la biche, Batoubo, et tout le monde y fait rigolo la perte. C'est découragé, tes productions, faire rigolo, les seules productions, et ça, les makas, sans sacrifice à Makila. Vous comprenez? Donc, on est pour protéger Batou. Sont allés vendre babillets faire la majorité babillets étaient comme ça VIP. VIP oui. Sont aussi là au bateki na VIP na kata place ou aneza na muke. Et c'est là qui moi scénario oh eya ba musuwa ba ngaba za net ba élément ya sacrifice ba épargner bango na sacrifice pour faire école linga makile tangate. Yango mona ki na meka ko orienter bato. Naza féticheur ya faire école te. Ba féticheur ba wario pété. Ngana za netre. Oza netre tango moni mwana mboka aye na mboka yango esengaki kaka esengaki to soutenir mutu lokola nga na tiaki da défi ke mise tu akoya so a reconnaître bantité to bancetre ya awa te bakosala piaka bandosala piaka il faut bandima c'est ça esala ye nga bien quand même bavalorize nga atindi mpe baélément na ye bameka koswana nga propos eloko wana nga na nga nga fere te bato ebele bakosala confusion nga asalela affaire makambo te. Mais na orientaki bango kaka koma bakosala basenga na pouvoir ancestral ya Angola. OK na ba oyo bayaki esengaki oui. Fali pour papa ko ya lelo babengi nga na ko orienter bango na pona faire te na pona fana ni wario ni goloa. C'est ça yo za pona mutu nyonso na pona mutu nyonso. Mais na orientaki bango kaka po ba atteindre destinée. Et à partir de l'orientation le rôle nga moko na zalaki wana yango na ye pena ko assurer bato en tout cas bo banga te boya makambo to eza bien le play wana bando luka ba okuta ngo mais eza sans sacrifice à makila côté makila pena to meki ko sala effort to épargner ba biloko wana soki plein wana nde bozo lobela bato bazana posa nango ba kozela ngo c'est que maman productrice il faut obongisela biso oyo ezali sécurité ya Ferregola sécurité pe ya pauvre na ya bagoyo wana ba mélomane po ba koya donc espace wana na productrice wana espace wana pesa muke ya moko amoni déjà événement o esalemi non seulement ye gouvernement angola pe emoni alors gouvernement angola pa kolinga te mboka na bango ezala ridicule ke mise congolais ayaki abeti te mpona insécurité mais so toke tozongi tolandi mpena majorité insécurité yango mpenza mpona bana mboka te biso moko bacongolais tozoya na insécurité wana mais gouvernement angolais mpe aboyi koyoka soni mpona makambo oyo alors ti bapusi yango leseti c'est que sécurité oyo batie wana en tout cas oyo tu amoni ke oyo nga base aya kosala des autres ye mo accompagne ke atie vie na ye à danger. OK donc c'est ce qui maître spirituel azoloba boye kulundimbi alobi boye c'est que azalaki wana ayebi pe makambo nini azoloba vraiment bandeko bobanga te sécurité kozala bien mais ozomona te ke place wana na nde bapusi na ndenge alerte susu bato bayebaki makambo yango te ekozala mokie te nayebi ke na place kute ozali ya moke eza moke c'est-à-dire la essence Adidas Arena utsobeta si eza ja ba espace mo place wana ya moke mais ezalaka mie même eza moke bato nzambe na balabala mpe bato mosusu bakotandama na bango eza important teke biso tu fo tozala na kati non yana motu mosusu mpe aye akotine te atelemi libanda azoyoka ye kanta na son donc même na balabala wana ekokangama eza problème te oyo ezaka important ke
mututu aya na kimia azonga na kimia toboyi nde bascandale baaccident babiloko apampamba esalema c'est ça. Mais message producteur apesaki place producteur aleli alobi que amoni lokola fere abimi ingrat ou bien bagolom babimaki ingrat na bolamu oyo asalela fere ata lelo baza lisu te mais fai koreconnaître mpo modele bafingeli ye yango esala ye ke abima na silence na ye ya kosala message wana na français tolobaka y a pas de fumée sans feu. C'est ça. L'état banile concert ya fere banilaki yango na kombo ya tudilu te. C'est ça. tudilu nde ye moko ayekomi kotisa kombo ne na makambo wana na makasi. C'est ça. Anilema ya concert gouvernement angola alobaki te ke po tudilu alobi tonile concert non balobaki to anile mpona insécurité. tudilu aza kuluna te mpo batia esko ye moko amicenge na place ya bakuluna soki ye paki poti banile balobi yango mpona insécurité balobi mpona tudilueloko eza mabe mpo bafinga ye eza à partir ya le même jour balive oyo ye asalaki na pokwa wana à partir ya balive wana nde bagolwa batali nde pousse bagolwa bafinga ye yo sepelaki na live wana ou pas eza na importance est ce que producteur faut que ça balive bon kala na asalaka badir wana nde live akosala na ye asalango te mais yaw na lobi asalaka te yaw na bi mwa badir wana mais babiloko neti pour moi nyonso alobaki namoni yango sens te mais aza mpe na mwa makambo moko abi alobaki mpona kolakisa productrice eza na sens moko te est ce que tudila aleki fere na mbongo na mbongo na ntudila otelema te nalobi mpona fere te mpona mama productrice babiloko wana asali kofinga productrice wana pour moi namoni yango nanu oyo ye asali ebimisi ye mwana moke azala moto ya pasi azala aza na eloko te oyo atekaka mapa na mbongo ne ya mapa atie 80 000 $ mpo faire egolaya sans compter batransport ya bamisien réservation to compter podium makambo tu tozala mpe bato ko parce que tout dit le banda production ça la mise on a déjà perdu maman wana babiloko ezaki ebele bazali kolamba mutu parce que ba rapporter concert ne ba rapporter concert banda ko continuer siko c'est ça abaki pe logement hôtel ya ba musicien kolia na bango pendant tout ce temps podium o baluwaki elongwaki outi place wana podium eza sauté donc bazotia podium mususu aloué podium deux fois mutu ateka mapa bongo azoluelaka ba podium deux fois ozilango omoni yana mutu mosusu neti biso bakongo wana mutu mosusu omona atekaka ne maki to atekaka tumbako maana mbongo ebele koleka mutu asalaka na gouvernement oyo tudilo asali ayebi poche ayebi vi ya mwana mwasi wana te ye amilakisi bamona oyo aza me mwana mwasi wana mpona kolakisa effort na ye asali effort abengeli biso fere aye na ye ye tudilo apres bambongo ebele aza nango nini ezangaki abi ye mpe abengisaka ata falika asa abengisa ye ocomprendre mwana mwasi asali production ye moko tudili asalaka baproduction eza association ye azalaka nteti ye te moto atiaka mbongo wana monde entier eyebi me mwana mwasi wana atie mbongo ye moko ocomprend place ki motema mabe ya tudili euti fille wana atie mbongo ye moko asangani na bato te aasocié non ye mpenza abaki abengisa fere egola mpo abeta na anniversaire na ye ezalaki programme ya kobeta na anniversaire ya baboulangerie ya bastaff na ye ya mojo mpe ebokisaki 10 ans abengisa fere à l'époque ezalaki tudili ye moko te eza association eza na bato batielaka ye mbongo soki ye azalaka mpenake ye abengisa bamisien mwa barne wana ya moke wana mbe ezalaka na dimension wana te fala asala yango na badimension ako arena ti mpo ye alingi olakisaka aleki mamana na mbongo skofi barne wana ya moke wana na badimension wana patron akosala eloko ya moke bongo amona bakari club na kini te omwa teke oyo azosala koyemba uzoba wana kolimbisaka aza mwana mboka toza na problème na ye te aza ndeko na biso non yango nazolance message na bato nyonso peut-être oyo bamonaki ke elezaki bato elezaki bango na bapalavre na live ya Paulo Tudili bolimbisa tosekika toujours bolimbisi tobosana te mabe ezalaka malamu mpe ezalaka soki alobaki ayebaki te mso eza na bato mo batiaki ye aloba to alobaki mpona kosepelisa moto oyo akoma na ye en tout cas bandeko nyonso oyo bakolanda émission oyo kolimbisa aza papa bolamu ezalaki mabe ya te ye bolamu tobosanaka te eza nango normal bomoni teke koloba ya Paulo Tudili yango esali mpe ke fere egola abeta liso le 7 mosusu soki alobaki te na fere na mitu alingaki azonga deja
donc koloba mosusu mabe mosusu ekomaka na vie ya motu ezalaka lipamboli échec mosusu mpe eyaka na vie ya motu ebakisaka lisusu en plus de plus na oyo nzambe abongiseli motu donc message oyo ngai na ngai napesa na mama Angela Mojo mpe et pourquoi pas papa Toubaran bambote ebele na bino esika ezwami bino shusha lumière abi bozala toujours focus na makambo ozosala nayebi ke concert ekoleka bien kobongisaka sécurité kitoko makambo nyonso eleka malamu tozokota vraiment na deuxième partie na biso ya émission par rapport ya oyo tokosolola na kulumbimbi maître spirituel na makambo eza ya ye moko maître spirituel boni kimia pene ezali sikoyo tozongi sikoyo na makambo na oyo tolongwe sikoyo na makambo oyo ezali ya faire egola par rapport à makambo ebanda ekoleka awa makambo ezokende ndenge nini mosala na yo ezokende ndenge nini bon makambo pene ezotambola très bien mosala ezokende très bien malgré na ebandeli ezalaki neti nyonso ezalaka lelo mpena motu to apesa valeur na mosala na nga nde nga moko mpe na mipesaka valeur na mosala na ye donc baclient na yo nyonso bazalaka dessus te bon na ngola déjà na ala lesel maître oyo bato batielaka confiance eza na bato mosusu baotuna mais shusha lumière kulumbimbi azomonana te asazonga congo kinshasa te ye oyo tozali na ye ka nde nayebisaka bino na ebandeli ya émission ke kulumbimbi ye mpena mwana ya bapapa ye mpena asalaka nyonso na kati ya veri mpa na ye lokuta elekaka te message nini okopesa na baoyo balingaka yo koyebisa bango na bato mosusu baa na mposa bayeba mosala ya kulumbimbi na baoyo message clé na nga pene eza mingi en tout cas na déplaçaki moi trop mais pour le moment naza na Luanda bato tu oyo bengaki nga nazalaki te boyebaki kulumbimbi si akomaki na bino na Luanda awa misala nyonso oyo mino bwana koposa bobenga me naza na mwa choc moko ya moke na comprendre que c'est comme si mwa bamaître ebele ya Luanda bakomi kobundisa yo kolandela mosala na nga mpona nini parce que bamaître wana basalaka lokuta bamoni yo moto oye na veri to eza nini tozocomprendre te fo kolobela problème eza likambo vraiment pour moi namona yango ke eza étoile moto babundisaka te seka aza na étoile te et puis deuxièmement na mosala koyeba mosala ngai na ye nakuti bagrand maître ngai na boya ya maître te bagrand maître baza baleki nga mais esaleli mosala na nga na façon na nga eza différent na bango donc mosala ndeka ezokabola nga na bango naleseli maître natambola partout natiaka chapeau te so te bamaître mosusu bamaître ebele yo oyebi so moni na moya atambola na chapeau parceke nga nakendaka partout na chapeau te naleseli maître nalongwaka nake libanda mboka nasali mosala nazongi eya bamaître mosusu obengi bango ayebi soki kuna na koya te tindaka ya mbongo parceke nga nadépendaka en fonction ya baclient to bato babengaobenga oza na posa na nga na olonga place naza so tieli nga babillet na ngai batransport na nga na oya ti place oza eza riske te na bato mosusu mpe bakobenga yo bamaître mosusu to bakosala yango te naoloba riske na sens ni ke mosusu bato bazoluka yo basala mabe bandimi bafutelo babillet eza problème te me okoluka nga mposala nga mabe ma spiritualité eza kaka mpa na nga mpe fozala makasi mpona kodefendre yango abangaka te na yaka mpo nayebi place na telemeli ocomprendre yana bato mosusu bakimaka mpo aotalaka ke eloko yango alobelaka bato eza ya lokuta so akomi kuna mabe so ekomela kose défendre ndeni naleseli maître nalongwaka nazwi bambongo na Zambie na Brazzaville batanzanie nake nazwi bambongo mpe na ye so bobenga na koya susu okoyoka message ya mabe te mais sauf que bamaître nakomo remarke na baémission nanga bamaître spirituel awa biso tosalani kutu émission moko awa ingénieur bravo soki obalance fo kozongisaka babiloko mosusu ntango maître azodéclare boye tosala baémission awa ya telefone benga sur place tomonaki mpenza ndenge bato bazobenga mpona kosenga bamerci na mosala oyo ozosala ebandaki kokende bien bapaster babenga yo tongaka tokendaka kuna ndenge mosusu bapaster babenga bato babosi babenga yo mpona koloba ke makambo osalela bango eza toujours ya solo tozokende mpenza mbangu parce que toza na temps te makambo eza ebele okoloba nini na bandeko oyo baa na posa ya contact na yo bandeko oyo baza su na posa bayeba mosala nini oyo osalaka parce que mingi bayebi misusu bayebi te tozonga mwa nsima opesa message ya misala oyo osalaka na kati ya ngula bon pour moi misala onga nasala nga naza maître spirituel
naza wana mpona bamaladie traditionnelle oyo eza spirituelle oyo eza en dehors ya spiritualité kobenganga te na mingi spécialiste mpona domaine ya finance moto oyo ya souffrance na mingi mpe do spécialité na nga mingi yango wana na makambo eza soki makambo bamatch kobenga nonga te mpo nasala yango te mapena makambo équipe oyo bajoueur en tout cas bobenga te po azodébattre makambo baportemone multiplication d'argent ozala posa retour d'affection ozala posa mobali aboya yo ozala posa bozonga na mobali wana nde osalaka so makambo ballon en tout cas ebongo bamama bazala banganda na bango babar barestaurant ezosenga bato nyonso wana ezodépendre na finance so osala ngando oza na posa promotion nyonso na finance ok na finance ekobendelo bato en tout cas wana spécialité na ngai na kozala na olingo contacte nga olandi nga mingi sur Facebook okomi mestre kulumbimbi na TikTok nakoma Baptiste Akubas okomi na TikTok nango kozwa Baptiste Akubas babalanda nga sur WhatsApp malgré ingénieur ochela bino numéro mais mutu mosusu omona komo benga susu numéro bato ya note émission wana te olingobenga r yango na ope numéro te plus 244 939 71 81 84 le plus 244 otie code yangola 939 71 81 84 wana obengi nga moko botika kobenga ye ayebi makambo te moyen te bato balobi susa lumière bango bamonaka mpo osala émission obimisa banguma obimisa babiloko wana nzoka awa eza nde veri awa vérité tosali biloko wana trop mais ce que tocomprendre ke na baoyo bazoscroke bato na internet mpe bakoma osala yango seke faut topiase ko enseignement mpo na enseignement ekozala mpasi mpo enseigner bato spiritualité ndenge wana enseigneaka tokoleka 40 na même émission osantiki oyo akorépondre na ndenge na ye ope mosusu na ndenge na ye c'est ça. Ok, merci beaucoup. Message oyo ya suka oyo kopesa na internaute nyonso kopesa na bato pona concert ya faire egola ezali. Bon en tout cas pour moi na déjà que victoire ezali. C'est ça. O toi za na posa mona. Na o pas oboya ke faire osala plainte aya. Tokutana na bakoko de si balobi ba makambo tout si esila ki baya tokutana après concert na ko yamba yo. Problème ezali après concert tokozonga. OK. Le problème est après concert tokozonga mais nga na bengi batu tu ba gaulois na ba obi ba gaulois te na ba wario ba bana posa batala plainte ko simba te bazala kana ba kotala parce que makambo epesa ki passe mingi même atana fali pupa ye mo fali pupa paza innocent yango nazoloba esala ki epasi neti ba bakeli si interprétation oui donc na ndimi te fali pupa yokaki pasi donc mpona ndeko na ye alobi baguerre na biso ezalaka oyo alobi akei mais tokokóma na baniveau ya koanilaka eloko ya motu te donc wana eza kaka bafani bakendaka nango bongo baspiritas mpe balobi jamais bakokóma na niveau wana donc merci na motu nyonso oyo alingaka lumière merci kulumbimbi yo wana donc benga kulumbimbi so oza na baproblème na yo spirituel aza wana benga kulumbimbi ye awa veri donc oyo eza so 5e fois na yamba kulumbimbi a vérité na vérité donc kobanga te na bino basi oyo basi babenda oyo bachance koka na mpoka kobanga te yaka mobala boya yo atika kobanga te yaka kobanga te mpo basusa oyo bakenda bazongi donc eseke bakulumbi baosala makambo makasi ingénieur bravo qui est derrière la caméra place bamona rapena kis elalaka awa merci beaucoup na bino nyonso merci na Weston Chivundu merci na betu kiala bambote na yo merci na bana wenge nyonso dollar putu star gondo babi kalate babi yo nde tozosima mama faire gola na maboko dollar putu bambote na yo la pesi na goche tuba bambote pourquoi pas JR sa majesté choucha lumière tesali na pesi bambote joyeux anniversaire à toi Paulo dos Santos les guerriers joyeux anniversaire patron de patron Zara na motema wana joyeux anniversaire à toi et pourquoi pas na pesi bambote na nga na mama lopango babi mama lopango Flora da Silva akenda auti poto aye asaliki à 2 semaines atindi mwana ya mwasi pe akei donc ekendaka bongo babi mwasi faut silence maramunde et monaka merci na yo Flora da Silva bolambo lekebele merci na JC Boussisi
patron JC Boussissi, toujours dans derrière Kafoufou, et pourquoi pas Dadi ça, ça porte-monnaie, hein, porte-monnaie magique, Dadi ça va gros bisous, Bambo Tebele aussi, na vote singa l'imbattable, mon vieux vote singa, boss Junes, na zone coton, na Gauss Québec, donc Bambo Tebele, boss Bambanga, Choucha Lazara, petit ma boss, na zone on a peine à pesi Bambo Tenanga, toujours dans l'aise et Fumoussi, hymne national, papa Bambo Tebele, Chabani record ici, aux amis, la personne Bambo Tebele, la zone du sous Bambo Tenanga, parce que tu es déjà vers la fin de notre mission, Bambo Tenanga, Adolphe Mouteba, Chila Mouina, gros bisous à toi, papa, et pourquoi pas, Sele Manzombi, tu comme une souka émission, Bambo Tenanga, sur Bodanga, et à ma maman chérie, Ige Singi, en direct, Baloba Kenda Kenda, Azonga Zonga, Ige Singi, na États-Unis, Bambo Tenayo, Balek Nanganyo, Solibana Mboka, Chuchenmer, Adina Rabino, et Medo Singi, la pesi pati azawala mpanja susha la pesi dina babi misapi oye mesala kolesa lumière dangola awa mabele kakate dina bambote ebele merci na Kulumbimbi encore de plus tokozwa Kulumbimbi après concert il y a l'artiste Ferre Gola tokoyaba Kulumbimbi pour na ba continuité ya toujours il y a analyse na biso merci et courage sur na Paulo toujours je suppose avis notre producteur Paulo papa Tozana toujours ensemble Choucha Lumière a regretté car par rapport au il fallait pas na yebio le calami petit que la biso toujours ma charge fallait pas mais on t'aime toujours merci na billonnière bye